Ba maman, lelo nakanisi oyebi ntango biso tookola, bamama oyo ya quartier bacomprendre ke mwana aza mwa nzoto mai mai, akoyeba mwa mokili avant, baopesa bino déjà baconseil. Baoloba na yo ke soki mobali alali na ntongo oyo, olamuki mwa avant, otie Pepsodent na mwa brosse, obwaki na monoko na yo. Ntango aire ozala bozosola na papa, azoka mwa sola fraîche wana. Bamama na bakenda wapi? O bamama wana, génération oyo, mpona bana na biso baza su te. Biso mambo ebele bamama balakisa biso te, bamama bavoisin, bamama ya nzinganzinga. Mais génération oyo, nomona bamama oyo lokola baza te. Biso makambo ebele toyekola, bamama ya biso te balakisa biso, eza bamama ya libanda. Bamama wana, bamama ya babantu, bamama baafricain wana, baolakisa ndenge akonika sous-vêtement, ndenge akosukola soutien na yo. Bamama ngo bakenda wapi? Bamama oyo bazalaka su te. Génération oyo tokoki yango te, eza mawa. Bamama, 2022 eza ya décision.